monde, bana Amérique, bana Londres, bana États-Unis, bana Canada, bana de partout, bana Afrique, bana Kinshasa, bana Brazzaville. On est là encore une fois pour nous féliciter une émission na bien bolinga mingi na kati ya chaîne na biso kitoko Cell News TV de Mamo National. Sans plus tarder, donc on est directement les lots pour nous tali sabino pour nous présenter les bino mutumunene otoyambi na kati ya monde artistique. Vraiment, je m'en vais directement saluer mon invité. Azali est mon côté, Azali na groupe na yé mobimba. Bokoye banka kalamingité. Bonjour président Mbata. Oui, bonjour. Vous allez bien? Très très bien. Na rythme pays quoi. Pardon? Ouais, na rythme pays. Ah oui, quand on est à la rythme mboka quoi. Donc, nabi ke mboka ezali déjà bien. Maramio sauter sur le cas bien, ta la kaka. Vraiment, président Mbata, toye sous ce qu'on frappait na porte na yo. Na journée à l'élo. Na moment où selon batutu place nyo soto aux aleli, na heure nyo soto au tal et la émission oyo. Topesio déjà mboti. Président Mbata, merci de nous avoir recevoir na équipe na yo, na groupe na yo. Merci. Sans plus tarder, na okene déjà kotu na yo. Première question na ngai. Première question na ngezali. Président Mbata yebisa biso nanu. Ngai pe na yeba na ba téléspectateurs. Toki toyeba. Musala oyo ozali na combien de temps na kati ya carrière na yo oyo artistique? Ozali na combien d'années? Na bandi musala oyo na 2008. Na plutôt na 98. 98 na bandi musala oyo. Nande nazali. Ah bon? Na 98? Ouais, 98. Donc oza vraiment biaka na musala artistique? Ya kolobate, ya kolobate. Na on a recel en publicité. Il faut comprendre que depuis 98, il est là. Vraiment, s'il est là, vraiment, vous comprendre que depuis 98, il est là. Donc, veut dire que le président Mbata a vraiment biaka. Hein? Ah, vraiment, qui t'a comme un cassi. Alors, président Mbata, je m'en veux directement à la deuxième question. Au Banda Wapi, carrière na yo artistique, au Banda na groupe Nini, et au Banda Ango na heure Nini. Na banda wapi bon. Na banda na Académie des Stars de Modero Totokani. Na yo yebi quoi. Tant wana ozana nuke. Na banda na nu avant ko ya pas Modero na zaki un peu jeune. Na sali na ba troupe mo bo ya ba église après ndé na yé ko s'intégrer et pas ya vena biso président Modero. OK, donc on va pas président Modero. Ouais. Donc, vous allez assumer le rôle nini na kati ya groupe ya président Modero. La vice disciplinaire, il y a Ndekonanga Moko Boye, Jerry Kobetox. Vous avez vice disciplinaire. Ouais. Na kati ya groupe ya président Modero mais na kati ya Académie des Stars de Modero Totokani. Donc vice disciplinaire. Ouais. Ah, donc on va assumer musala mo makasi kuna. Normalement, il y a makasi penza. OK. Alors, quand ndenge zalaka bana membre président Mbata abandé par président Modero. Et là on nini salaka que obima kuna na kati ya groupe wana président Modero. Et là on nini salaka olongwa. Hein président Mbata ibisa biso nontoyeba. Eza mo mulai mais faut na expliquer. Oui. Na tawana, je crois bien sur na bosani année. Bah départ ils allaient trop na Académie des Stars de Modero Totokani. Oui. Premier départ ils allaient ba Kantona ba Jibombo. Deuxième départ au esalaki mouvement eningana départ ya Gejo Spon ningani. Donc tant Gejo Spon a longwe biso tozaki wana ba patient o to tikalaki na troupe wana. Mais ndé to tikalaki na troupe wana to tikalaki ba chef to tikalaki ngai na masa nanga moko boye na tanga kombo na echuke lomboto. Oui, oui. Tikala na tuke bon tout ça makambo na moni ke ve asa vision et non que vision na biso ba toto za ki na pembeni. Oui. Et c'est pour vous avez qui même vision tenaye ou bien bilonde vous avez ko baby sato ezaka ye président Modero ka ye nem tazaki mabe? Non, yazaki mabete. Azaki mabete mais yinda zaki na vision na yi. Vision o yazaki nango parce que tant bat balongwe ba départ à batu esengaka yo yebi. So muta longwe tant ba jibombo ba longwa ki na ba kanto ba tatu kobetox ba biso ba
batuke lomboto bagejo spon tozwaki siko chose en main biso te biso siko tolakisa bango ke nde bake bongo biso tokozali toya kobeta pièce mo boye secret ya Betty Baba bon toya kobeta pièce wana après pièce wana kaka na pièce wana toyebeta sous deuxième pièce toyepanzana na deuxième pièce. Ah bon, vous pensez la deuxième pièce. Donc, Gesho est Golongwa. Gesho Tatumushina, Master Moroboui, a comment pas bien abuser ngade ngadios, diamant, balungwe bango 3 et sali mouvement na ebisio. Pagaille côté na mouvement mystique. Voi même ta vieille moko avec aussi portant. Choc. Bino baba mabe bo sala président mabe président zo ki choc makasi. Dozara o balungwe ba musuba yeka ba balungwe. On dirait bozai koyokana. Non, ezaki koyokana te, ezaki tangu sko to moni Gesho alungwe ngana tikali. Totikali na bachuke tota la ve akomi on dirait à se donner dans nzonzingi et non que mouvement na yi. Mais nga na yebi pourquoi longola kuna yo o tolo ba biso ezaki ba makamba président nga na yebi o za ba kati oyo etindaka yo vraiment o longola groupe modéro na lo banao ah kati zango na yebi te o nga na yebi na oyo yebi peut-être za yango moko te et tout en nango bien na loba ça va lo batika nga na loba loba tika nga na loba soki o nga na lobi na kosi yo siko loba. Bon, si ça koloba bon, comme ça on appelle la conclure. Oui. Donc ngai départ na pas modéro ezaki na eloko moko te nini te na comprenez que vie tozanende na vision moko te vie a se donner na nzingi a négliger mouvement na ye. Mais quand tu comprenez que va négliger mouvement, ngai na longwa ki tchuki atikali loko la chef à répétition disciplinaire n'avait na biso Batista à l'époque on a ce qu'on veut Batista aye ko s'intégrer na Académie des Stars de Motéo tout. OK, wana oza yonde mutolobi menga na yebi que eloko sala kayo longwe pas président modéro ezali que pour yo en gros saka moi en gros saka penza petite sœur ya moi si ya modéro ya katianda. Wana ezali bon petit en pas azala pe actrice. C'est ça non? Non. Question aux mystique. Ah bah oui, c'est ça. Mystique. Donc décortiquer. Donc on va dire bana Luanda bon la biso. Donc bana Luanda bana département à Londres bon la biso donc on continue à comprendre voilà. Ouais, donc ceux qui kolobake na Tchakimo on a le bango na lingala. Ceux qui ne Tchakimo na donc c'est vrai qu'il y a modéro Zemi non il a raison. Il a raison parce que ngana linga fi wana na bando sa théâtre. Ah non. Il y a Zara déjà actrice pendant qu'elle a katia groupe modéro. Non. Au banda o tia émission pendant qu'elle attend que chef Pekuna. Non. Na ibisi wo. Mais na ibi ni solo na ibi moi. Moi si wana azala ki actrice te. Oyebi bino basine bozala so to lingani mingi. Zou ekoti. O mona ka ke mobali nanga ndire pesa okende. Ba olinga e. Place okende. Ba olinga ngape na ya ko s'imposer. Yé pas yé comme ça na trop wana. Mais après wana na yé kolongwa. Mais azala quand même petite sœur ya moi si ya modéro ya ndako. Oui. OK, oui. Merci beaucoup vraiment bana membre bana États-Unis, bana de partout dans le monde à Zéphérin Mountin à Londres, à Gaspard Soba na Belgique, na ebike Serge Boana Solution na Luanda. Bon Luanda biso quoi. Donc je veux dire merci Toko Baka président Sikoyo est-ce que Koko bana oyo ebele boye tozomona ba chérie kitoko ba tonton kitoko Koko bana bango au guerre de Santa. Ah bon na fier na bango parce que nazo ki tana kendaki Angola na tiki bango awa donc na ebisi bango de patienter ngai na kei Angola na ke koluka na tebino na vantsaki bango ngamo na vantsaki bango mais na comprendre que ba petit na ba master o tozana bango ba na confiance nanga na kei na zongi na bengi bango na ba téléphone na moni que tout le monde aza bien que ba misusu ba yo yebi kaka bien que ba misusu ba zate lelo ba zo vrai hier ba o na mona na bango na ndimite ke na o tika bango. OK, merci. Est-ce que quand même dessus vous tournez déjà extrait déjà vous bandi déjà tournage pièce des ali déjà na scène? Donc pièce ça déjà na scène non tourné mais non na bimisi yango te. Mais quand même répétition na bino les cara toujours bien impeccable ou bien na ebisi yo bato yo bazwa kita mutu azwa kita ya ko former ngai
en tout cas fois à la fière naie donc bon excusez nga na bantu tanga ko moni pas pamba que je spon ngangi donc azoki taille au former nga donc répétition ngeli kaka na osepela mo comme so na yambi yo lisusu ozuanga penande na o evre na ba master au monde ndé to evra. OK, merci beaucoup, merci vraiment topé moi mukie to mela moi soyi mukie to landa comme extrait il y a groupe Solution des Stars. Madame, il y a des gens qui sont assis. Qui sont les mamans d'autres? Ouais, Loba, ni. Loba m'a mort ni. Problème était. Café. Qui sont mamans? Papa. Ni, ça va cleaner ici, la salon pour faire ici. Ni. Et bon, ni. Ça va pousser. Et bon, ni, c'est quoi? Papa, moi, il y a un sala. Il y a un fille dans la vie. Non, il y a un besoin moi sinon que d'accord mais c'est ma voiture. Madame. Na buta mani mas. Mama. Papa nda tupina hapa. Na hivi sana. Oyi ni aso za kusala. Papa. Na osimo na nzoto, na osimo lobi, na osimo kwa na osimo yo. S'il vous plaît, on s'en papa, excusez. Kana kabilo kwa kudia peki. Kudia Kongo bono. Oza kudia na yoma munoko. Nalelo kote. Dala bilo kwa kudia. Akutete kokutete. Kana ndako inazwa voix. Nazwa voix. Bima kende. Yebe bima botika. Yo ngutelo ko moto yebe ko sai lo moto. Tenga sina kutana ngai ate kutele na kutete. Sina kuta. Jana mundengi nayo. Kanganga banga ndango za kukanga kute. Okuta ko ko. Na jiba bilo kuza kudia. Jiba bilo kuza kudia. Petit. Kongo bono. Ngombe mzuri za kumuna ya ngombe. Papa Metiana. Papa na ko chiffre yo. Tiana. Na ko chiffre yo. Oyoki. Oji bila ndenge mama. Papa est puissant d'ima. Papa est puissant d'ima. Ko ko lo ke. Maman va on y va. Là il est dans la tona. Assez encouragé. Papa, c'est comme si ma bien monte aux animaux. Et la cause naïe. Il y a eu mon temps. Il y a des gens qui ont la société civile à côté. Mais quand ça m'a dit, on a une beauté. Mais vous allez nous mettre dans la communauté. La sima na bape usuni kwa yule. C'est honte. C'est ça la sonne na libana na bakamara na. Non présenter nini. Bien. Azabi qui rien pour la. Na lobi yote ngo ko jeune ça. Combien de minutes wode bilanga? Bota kunza mungoye. Il dit de lumière, ça m'a malade, il les a pour y passer ça pour banda, aussi les habitudes na yoko, il tende na isa la bien. Mais tu me sousou. Diplôme ni no yela na na yo kanga na za ku bilawana. Oye c'est intéressant, ils a on ngalo za ku batte pa.
C'est ça. Tout le monde ne pas par là. Et nous vivons ça. Vie à moi, on va déjà Moussala. Tant que nous Moussala de nous, on se met à faire au bazar. On te sent le nom, tu n'es pas pas de mélange qui s'est pas de mélange sur you. Siloé, si quand on va mettre ma solo, mais c'est important. Si quand on a vu le coco, moi là pour supporter Boyete. Oui, il y a des frères dans mes boys, tout c'est communiquer tes papa. Pendant le vote, on va faire le lot, non, comme on a dit. Non, on est dit, oh, non, puis maintenant. Il y a moins de personnes qui sont ici, mais ça va se faire comme ça. Tu vois, non, c'est ça qui est là, on peut s'engager. On peut s'engager, on va pas s'engager. Tu vois, il y a la petite banque, la petite moitié. Il dit que vous ne pouvez pas soutenir la date de la vie. Papa, soit yo, soit maman. Maintenant, là c'est en vérité mon caché ou qui soit soit qu'on aille, on y est. Non, on dit on aille na éviter. Papa, boy. Ni na famille na yo, ni na famille à maman. Papa, il est dit s'engager. Non, on a montré ça au salade. Voilà, merci beaucoup. Tozongi makambo yango kaka tozaka na bino vraiment boki mabisote, on est ensemble. Musikate toujours na Cell News TV de Maman National. Ya Jericho Betox, caméra madaka manzaka diki. On a Tchakou, ya Jericho Betox. Alors président, tozongi susuna yo. Alors na monde o ya lelo so totali ba jeune babimi trop dans monde artistique, surtout mingi na internet. Ceux qui n'ont autant ba comme Nathalie président Herman Kasongo, Natangi président LBG, Natangi ba Gingombe, donc ba zebele tellement so de autant à quatre émissions, to la lawa. Est-ce que makambo vraiment yo pour kotina kati okokoka en tant que jeune, oyepe na monde le sous na moto na mona chaleur okokoka makambo. Bon, makambo yo ndenge bandi boye. Bon, ngade na salek de base moko boye na ba TV no ya baki na troupe oyo. Ah ngaye sile. D'habitude solution de makambo. Ah bon? Solution de makambo. Donc na mona te elo ni oyo go sa ngai na kokate parce que na oza déjà na uta epai ya ba grand mouvement oyo na Congo lelo soko tamboli na ba nini oyo so na ba troupe bana oyo bazo epate kolika bana ya modero ba oyo ba uta na ba académie des stars oui bazati donc pona na l'action ki ngai nde na ozebo ah bango nde ko ba pika pende ya ponga na ye oui merci bravo merci bravo à l'artiste Skotoko bakaka toujours na makambo internet nde makambo. Est-ce que ba film non déjà c'est continue dans monde internet ou bien bon préparer pour beaucoup taper ba film na bino ou bien comment? Mais na ebisio madodo ngai na ebisio solution de makambo. Comprends? Oui. Elle Luanda na ebisio na internet eza. Mais elle kin na ebisio to bandi ba tournage to aussi ça ba montage to ba noko tsa blo na biso. Mais bato baza na net boye baka kinga pe na ine. Bango baye ba vraiment ke yo ko yi. Bango fo baye ba kinga pe na ine. Ah bon. Wana pe na ebisi bango. Vraiment président Mbata yepe na net. Vraiment bato na net président Herman oyoki hein bongama président LBG oyoki bongama Gingombe bo bongama ba jeune leader na tangi nyonso tout te bon na tangi te bo sikate etali bino. Alors toko ba vraiment papa président monde artistique ezali tellement munene musala OP eza tellement munene okoko osala ngo yo mon côté. Je pense que na groupe A ozali na ba bazo assumer pe ba intérim quelque part pendant ko sunga yo. Nana ba soldat nana deux soldats moko na ebisi yo ba soldat ndeka balobaki ta esala mutu te oui mutunde oui nana disciplinaire na ngai na répétiteur na ngai na ebisi yo mayelo eza wana ngai pona cha mutu mobo aza mayele te na kopo yo eza pasi parce que place na uti parcours na ngai toleki na bato ba mayele trop ba président du Kapanga ba Gejo Sport donc batatu mushinda ko Betox donc namona kake ba masanga ba tukelo mutu do taka lelo masana ngai ba ko bengi maréchal masa non nani wana tukelo mutu tuke talaka ve a valoriser pour masa mériter a mériter ya tikalaka kuna pa ya mode
ti lelo azo continuer na ya parce que qui master yango bomara groupe à modéro kuna qui master trop donc qui master trop vraiment président ko présenter les biso toye ba chef ya groupe pe nazana bango oui nazana bango on peut aller chef nanga ya répétition yi ah vraiment chef nanga ya répétition bien quoi là do yo ebikaka ah bonjour chef Boni ça va bien est-ce que yo kana remonte on monte le programme au bébisa musala ya président Tebo on a ba chéri au pour la discipline madame T bon en fait Nazana chrétien n'est-ce pas oui on nous a quand même appris à être honnête vous voyez donc tout ça pour nous musala on n'est pas là pour nous courir donc on coureur de jupon quoi. Donc si on est les pour nous salade. C'est un combo na yo pe o ta bande ko pe ba olanda ba e ba combo. Ouais, Didier. Comment no Didier? Bien sûr. Alors intérim aux autres intérim à musala oh bien. Bien sûr. Pour écoufater. Pour écoufater mais pour qu'il ait vraiment de l'avant. Il y a des soucis primordial. C'est un peu ça quoi. Vraiment merci beaucoup. Allez, pesa mbote na batumi balé au Monique. Ah, vraiment merci beaucoup. Là, j'ai dit je fais mes big dédicaces Nabayanga, donc en commençant par Diane Mbungu, n'est-ce pas Diane Mbungu, vraiment je vous aime tant, sans oublier pour Mayoyo, hein? Et puis Trezeguet Diala, vraiment je vous aime tant, sans oublier, lui c'est mon vieux, hein? Donc De Gaulle Mata depuis London, je vous aime tant, merci bien. Ok, merci vraiment, merci pour la chef. Donc sur ce côté, on a totali Gauthier. Comment on a ni papa? Maman Dodo. Oui. Na ngana lo ba mingi mais présence na le bisinga muke. Naza disciplinaire na groupe o ya solution des artistes. Ah, vous êtes disciplinaire. Ngai inde disciplinaire conseiller disciplinaire ezanga nazo assumer des rôles. Ozo assumer des rôles. Des rôles quand ndemo konza biso tiko loba. Donc après ça musala na bato ba ebi. Mais Gauthier yo on dirait dans la carte ya famille ya président hein. Oui, na rotala on dirait ça ba cousin pour bilonge kokani. Président en tout cas dans la présence Sima bilongeza kokana makasi yo ba non azui chef ezui ndekone a bambi place wana pesika rôle na ndekona ye ba tumusu bazate awa pona opesa ba rôle libota mobimba ba ebi donc ane momo kwanza lobi soki peut-être asaka mpona libota na ye nde départ pe mobimba yango wana ah bon donc groupe eza libota na ye te eza ba tunyonso eza ba acteur nyonso toi hein ba acteur nyonso ba donc ba sponsor ba nyonso ba na biso groupe eza ya bango vraiment merci très bien on doit assumer musala no très bien alors normalement vraiment musala est à l'aise très bien merci on peut ça battre nombote à part Nzambe pour ya zara de liboso na pesi mbote na Serge Bwana solution Salou le numéro 1 sika zali mon Dieu solution à saluer sika zali deuxième mbote na ngana on peut ça ba nyonso balingaka groupe na biso solution des artistes na pesi ba mbote ba continuer toujours kozana na biso donc tant de lobby solution c'est que ba solution zali il y a pas problème na bango il y a des songs na bango avec maman Dodo donc qui solution zali. Merci beaucoup, merci, on est en train de continuer avec notre président Toti Kalikte, vraiment on est en train de continuer Toko Bakaka président omoni eloko on a constaté qu'on a Sima et pas chef disciplinaire on a ande ko note par hasard bango nyoso ba bandeko na ngai te ya makila oui bango tu ba bandeko na ngai te tozana bandeko du sang et bandeko to ebani na mokili du sang o penza zali vraiment ndeko no ya makila donc na mono on dirait au mona bato musu te pona opesa ba rôle ba jouer na kati ya groupe te yo ozwi ka ndeko no cousin na yo propre mami ki rôle wana non a cousin te aza petit ayaki koluka boulot aye ko ivrer awa natali batala la maturité tali sagesse à mutu tali ndenga zo vivre comprendre oyo son apesa responsabilité à quoi assumer responsabilité ou bien et le quoi natala ki petit wana na moni yeke aza sava ali zo na musala masa na ngai zo na musala biso pe ba pesa biso encore bongo pourquoi pas ok, merci beaucoup pour na mutema malamu ya président Bata. Donc veut dire ezalika kandeza bo monaka pendenge ezali to kokoba toujours avec Manzaka Manko ya Jericho Betox na chaîne abiso kitoko Cell News la pesi su mbote mboto yo pardon 8 milliards kilomètres. Il y a
Serge Bwana Solution. Baya kozali na Luanda. Na pesi mbote na nga. Na Serge Bwana. Na pesi mbote na nga na Gaspard Sébastien Ngonga. Na Belgique. Na pesi mbote. Na Lambert Moutina na Londres. Na pesi mbote. Na Zéphirin Norbert Touza na Londres. Na bikeko désolé après awa. Na pesi mbote. Na Decris na Loufou. Na bikeko li ezo ya déjà na nzela. Loufou. Donc veut dire merci na baïna surtout ba Holanda biso. Tozali kokoba to comment atteindre vers na souka, mais avant to koba to clôturer et to conclure. Tozali ce qui président avec votre permission, acteur Baroki Kopé Sambote, Baroki se présenter la actrice. Pourquoi pas n'en déballer là au Madoudou? Vraiment. Et puis que ça n'a pas fait Simbote était dans la égoïste. Elle était sur ton côté les mabisombi balé bien you de côté les mains. Pas de problème, on a eu c'est le côté. On est quand on film. Oh, ma rambo c'est la canne à Cell News. Cell News. Voilà, Tantine Global comme on a ni. Comme on a élevé. Donnons-moi la présidente Bata. On joue un rôle nini mingi. Bon, on a le rôle n'est pas fait sans la jouer. Ah, d'accord, merci. Toko Bikaka, Tantine s'est présenté combo. Comme on a la chance, nous avons toujours actrice dans le groupe président Bata et nous jouons avec Carole Nyon sur le PC. Yo pose la cousine T. Merci. Kobi. Merci pour la parole. Là, comme on a arrêté, on a fait qu'artiste, il y a solution des artistes, on a qu'à moi la bataille, pas combattre au bout d'accord. Ah, ok, merci. Tokobi. Comme on a Nadège, je m'en vais sexy girl. Association de makam, biso yo de makam. Net, eza pona biso. Bon, mingo lo bezate na suki wana. Yo sexy ke ba présent au Tchamiso hein. Donc continuer. Bon, comme on a Chancel vie Mabwisi. Oui. Naza mwana na kata solution de makam. Biso yo bana papa mbata, donc trois le bezate. Merci beaucoup. Papa s'est présenté. Si, comme non, mais je suis professeur, je suis standard. Pour nous, soyez là, je suis en charge. Mais ça mbote na deux personnes. Pour na yoka. Pesi mbote na ingénieur mafuta, nzamba beletiste. Na bosete cherche Bwana solution de makambo. Merci. Tanti s'est présenté. Merci. Nous comme on a pris Kagoga. Ma combattant toujours la solution des artistes biso yeyo. Donc si tu veux pas rater là déjà mais to zongi pour mon avis ça live. Merci. Tanti s'est présenté. Bon, comme on a eu j'ai nataka toujours na kati ya masolo nyonso balobaka salila. Ok. Merci beaucoup. Tokoba. Donc continuez, tonton à Bogar, naomona awa, tonton à Bogar, s'est présenté. Bon, on a comme on a Yann Biki au matin. Oui. Je vais monter le Bogar. Oui. Minimum quand on a 4 ans de Bogar basala. Oui. Donc vous êtes toujours là, on a 4 solutions des artistes accompagné le président Bissou Mata pour yende vraiment hein. Moi c'est là quoi. Ay bo sala ki moi on a télé à comprendre au bord que ça n'a scène. Mais tout ça. Merci. Merci. La personne moto yeto bo sanité. Et puis ça joue à terre, Serge Bwana Solution. Merci beaucoup, Serge Bwana Solution. Quand il s'est présenté vite, on a comme on a Vanilla Malonda, famille Williams, c'est ce que vous avez beaucoup petite sœur na bino moya qui top escalade. Non pas m'attendre sur ma cam de l'eau corban il a été tué capoto maître mu salon il y a déjà. Donc net bo ça joue à tes poteaux il y a toi na ninga kanda magato beta il y a des gars. Bon on est là il y a pas de souci. Merci à toi. Mais ça fait oui, mais ça me une personne. Bon, on a fait si grand frère dans Williams na Belgique donc un gros bisou na lelo et des gars ta petite sœur. Merci beaucoup. Tokobi. Comme on a Hakim Prince na kata mouvement ya président Bata. Vraiment sur les artistes ils ont battu nos sons bana banda tout base na biloko kande zoya. Hakim azoya na kanda bino mo mona ki ezakiste. Biso wa soki nzambe te mobulu. Merci. Na opesa mbote na Serge Bwana, boss c'est moi na muké. Boss live. Merci Hakim. Bonjour, comment on a JM Mbungu, mobile yo Vanessa Boté na kati ya Rose.
bon ngai epa na ngai taka président na biso président Mbata mayele belé bogar banini bato internet bazela makambo zoya banini mais nape bisimbote na ngai pa Nigel Pigra ser na ngamo na kati ya Belgique quoi. Merci à toi mon frère se présenter. Bonjour kombo na ngai esobolo on a sepeli mingi nazongi na kati ya solution des artistes mais tokumbelaka abord ndenge ezalaka kaka taka oyo eza école ya baartiste oyo eza na biso Mbata akobundaka mpona biso bana tokende liboso mais nakopesa mbote deux personnes nakopesa mbote na bami na nga na kati ya Lwanda ye nduka Chico Ferre donc nasuki wana. Merci gentil to continuer. Merci beaucoup moi café Roméo ya room moi na bino leki na bino ya na bino obo mona ba image na Rwanda na bapoto na remercier vraiment premièrement leader na ngai président Mbata Tuyu na remercier producteur na biso Serge Bona Solution na marché Squad na Rwanda. Merci Bambote ba bonne chance. Merci papa. Voilà, on est en train de continuer Moussa na biso ngo kala vraiment quand ndenge ezalaka président makambo na moni a président na mona na nga bato bajoa bakizengi mais na troupe na yo ndeka na assisté na répétition mo ya mokie na moni vraiment vrai kizengi azali awa mais ya bogar naza vraiment na posa vraiment exploiter les biso na temps oyo donc un mécano pour jouer eloko moko po batéléspectateurs basepela quoi pas comme les autres. vous êtes d'accord? Ouais pourquoi pas aya boye alia nanga monga master ya katolia obeta penza tv ya katolia ya olia master silowe madodo itaka madodo talaka kizenga bogar na mona ka vraiment kizenga mais bilo pe momoni kizenga bogar madodo ta kizenga bogar papa beta mo eloko mo poka beta mo eloko beta mo eloko on se ko na beta isenga mo ba condition na lo mane la mpa mo na bien atika ta na single te baba chérie te chérie ko lula te weza makamba pour nous comprendre bien na lo la mpa o siloa yeka beta papa beta ah bon Accepte. Mais oyibi ke ata na buta na ngai mais jamais on dirait batila kangango kutia ya solo bata kisate minauti ya mama wazela oyibi mama ne mtala mwana oyibi shogina no mona press bateka kabani te ngani za kuteka tekanga so tenga bena tekyo so tenga na yo makambo na yo eza kitoko te mwana ya batu ya muke okende kuzwai sikawa soko tukuregi yedi te yema bandenga oyi mukolana na nani na butu no mwana ya mademba aya mademba na tsotika boye na tuna osani ona yaki na fongole direct na lengo lox bravo bakaboka awa vraiment bakama libanga vraiment pesa la moi bien quoi bon so na boa kité wana nde peneza mabe pona boa ka ya liboso na saluer maman nanga nana takaza là vraiment na roleka te ba conseil na bino ça la bien et Karine Mokonzi la baronne muta appel na saluer bien pe solution boa na Serge solution ba mote na bino merci osoki ka wana bravo vraiment présent comment teindre vers na souka comment to zaka debout ça va bien quoi vraiment félicitations na ouais dit que et Simbi déjà hein on Simba déjà Simba non et Simba déjà on Simba déjà Simba et bon disons on a jeté aussi sur ma fleur on a vu que vraiment avancé ouais merci avancer aller de l'avant merci pour ah bon attends donc ndenge yo moko imaka monge kendelaka il faut qu'on avance na uta na école école bien que ma caprice bien que nyonso tout mais na uta na école merci na ba téléspectateurs na biso merci pour na émission oyo bolandi pe bo zala jamais déçu merci président pe sambote na ba o balandi o d'abord bambote il faut la pesa parce que son a pesité moi te na ozalengra donc so Nathalie Boye na bandina ko papola ya Espagne ndeko na ngai moko yanga ya Kishinga João Rodriguez moninga ya Reti Bakakana Chanceline Basanzila donc
Ça yango ma plein. Serge Bwana solution de makambo. Solution de makambo. Sandra Voizolo yo yebi kaka idéologie za makomer na ngai. Donc idéologie za betande jouende. Donc po bandi mayo, il faut jouer ndé. Mais na yebisi batu mingi net bazilangai. Net zilangai ngape na ye. Cette fois-ci, bon so yo momoneke na kimagi yote babi pour mieux sauter vaut mieux reculer. Nana ngwa azonga simatika mbala moka ya sauter libulu. Ya nazonga ki simasiko na ye. Merci beaucoup, Président. Merci. Na flat kitoko oyo, bo moni otozali na son oyo na agréable mission ezali Galaxy GTX. Ya boss Natalis. Merci. Merci na flat hotel bon regard na bandal. Merci beaucoup na tonton John na Côte d'Ivoire. Merci beaucoup na IMA Serge Bwana Solution. Merci beaucoup à JP Massamba. Merci beaucoup na équipe surtout groupe Nabiso Mobimba Solution. Merci à vous. Merci beaucoup de nous avoir tenu compagnie. Merci beaucoup Président. Pesa numéro na yo pour avoir contact. Il y a contacté yo. Nangina bossa na kutu makamba numéro. Ça la bien. Donc 089 30 43 944. Bandela 089 30 43 947. Ok, nous sommes en poste à président Bata à rejoindre na numéro 1. Merci. Soyez vos CP na mission na biso o ya temps alelo ya pourquoi alelo ya moment ça dépend. À l'heure à laquelle aux Hollandais émission oyo oko benga pendant opesa ba suggestion na yo, oko benga biso pendant opesa ba remarque ba suggestion na yo na numéro on opesa bino sikoyo plus 243 ya Olimosheni 89 56 94 017 na bandeli 089 56 94 017. Merci beaucoup merci beaucoup à vous tous. Merci beaucoup na Yajeri Kobetox. Merci beaucoup na président Bata, merci. Merci na cadre Kitoko Oyo. Toujours merci et belé. Vous ne serez jamais déçus. Toujours na chaîne Abiso Kitoko. Cell News TV de Mamo National. Allez, bisous, bye bye. À la prochaine. Sala ya koka moyo